Bonjour, bonsoir, nous allons bien mon BTV. Et là, on a même une recette à matembele. Pour nous, matembele à biso, tout ça déjà à matembele. Yangoyo, matembele à wana. Na kata matembele à soto au poisson. Et puis, et quoi accompagner sur la poisson, puis on a ça la poisson à retomber. Pour ça, nous avons la poisson et yangoyo. Na poisson na biso na matembele nanga, nous avons la biloko ya rocha. Na matembele, nous avons la ndendi. Nous avons la matungulu. Naza na ai na ocha moko et naza na piment na ngai ya vert. Biloko na ocha na matembele do na poivron vert. Yango na ocha na matembele. Pona tomso na kotumba. Naza na tangausi nanga. Naza na citron. Naza na céleri na rotuta. Et puis naza na muscade. Na rotuta mo na liboka na ndambu susu ya mwandembi boye. Ndena otuta na sala ngo mélange attention na otumba na kati na ocha épices oyo eza nango te ke o secret de épices non eza juste mélange ya bouillon nanga oyo na bouillon ya poisson et puis bouillon ya poulet ndena sala ngo mélange bimbo ebele te pour ceux qui mungu kokite to baksa mungu moke matembele nanga na kolamba ngo na mafuta ya mbila le yango na kolambela matembele na relaxa bino à tout de suite. Matembele nanga yango na si bomoni likolo awa na kati bandembi matungulu ai ndeka to sala système na Congo pona ke kalinga ngo na mafuta donc na mikateli bandembi e kalinga meska mona matembele oyo naza na bandembi nanga matungulu na tiki tango matembele sa nete linge bandobela na kobakisa susu ndembi ona matungulu na tomate ya mbuma pona saveur sole bunga te sikoyo awa naza na mai nanga na tie mwa eau tiède na nini natia poisson na biso oyo na otia thomson sikoyo na kati ya mai wana na okata citron na kati citron na ofina na kati ya mai na ofina citron na fini citron parce que on tient poisson nanga na kati ya mai evanda po elongola ngo zei mo yika to mtona otumba soki elongo zei te moyen te po na olia siko boye na otika evanda quelques minutes soki evandi leta nazo tia matembele nanga nazo kalinga nde na yo olongola ngo après na tie ba épices na so ndenge na lakisaki à tout de suite matembele yango wana ezo kalinga na sikoyo na ye kotia tomate nanga yango oyo na kati na bandembi oyo etikalaki na mwa litungulu ndambo na tie na jumbo moko yango na mabakisa likolo ya matembele po juste epesa saveur ebunga te donc bandembi bagu nango ebungisa solo mafuta mbila po epesa matembele na biso kitoko na tie na otia tomate ya linzanza te juste kaka tomate ya mbuma et puis na yo otia poisson na biso après à tout de suite matembele nanga yango oyo etoki moke sikoyo na ye mpona tia poisson nanga oyo na longoli bamikuwa na katikati yango boye mpona vempa moto soki alie mokuwa ekangami na mongongo talaka yango na kati poisson nanga boye na longoli mikuwa nde yango mpona ye natia na matembele nde na natia poisson nanga boye na kobalola te na otika poisson nanga e matembele nanga na poisson nanga etoka soki etoki après na oya kosala tona balola mpona panzapanza ngo epanzala na kati matembele eza kaka te okotia poisson otie eloko nyonso oza nango oyo yo moko olingi okotia mbisa okauka okokotia pichard okotia sardine ndeka yo moni ngai lelo na sepela na ngai nalambalanga na poisson na thomson à tout est-ce que tokomi na étape ya poisson na biso natiaki yango na mai ya citron nabwaki mai parce que omeli elongoli izei sikoyo naza na biloko nanga oyo na otia na poisson omona kaka teke o mpo eza thomson pourkoi babiloko ngai alinga kosalela babiloko mpo epesaka goût na thomson natiaka plus oyo ya konika te oyo eza céleri oyo eza ai oyo litungulu oyo ndembi awa naza na gingembre nanga tangausi et puis naza na muscade nanga lokola thomson nanga eza boye na kotia de muscade na liboka yango oyo
et puis dans un ndembi nanga na liboka nazo tiango pona tuta après na sala ngo mélange nazo ndembi nanga na tia na liboka et puis matungulu aïe donc tout on en tiango na kati tangaus et puis céleri na biso yango yo na tie na kati na tout yango ti soki et tout a mis bien nde na yeko oh ba biloko na lakisaki bino mélange eza ya oyo na oyo na lakisa bino peut-être bomona ke na salaki oso na salaki mélange loko mosusu donc na otiango soute na otia boye po mona nde nini na sali nazwi oyo bouillon na biso eza ya nini na tomate po esala mwa nini mwa couleur ya tomate ebele te moke natie boye après nazwi ya bouillon poisson ça dépend ndenge olinga kotiela biloko no mais bomeka oyo bosalela boye bomonaka poisson ebima kitoko po mpe natie ebele te mesure kaka boye après nakozwa susu ya poulet nazwi susu ndambu ya poulet boye natie c'est bon tokobalola ti soki toyoki ke mungu ekoki te nde tokobakisa mungwa mais en attendant na otuta mpona asala yango mélange à tout de suite mélange nanga ya biloko nanga nyonso natutaki natuti ndembi céleri aïe natuti na muscade et puis na tangaus nyonso yango nati awa na balus déjà bomoni babiloko nyonso nde natiaki et puis épice nanga oyo ya nini ya rouge natiaki te mpe koma mpena rouge ya rouge non juste eka epesa mwa couleur moke leta tokotumba yango mpo esala mwa epesa mpe goût parce que eza na mwa bagoût na kati nakotumba thomson nanga na four te nakosalela barbecue naza na etumbeli nanga yango oyo nalingi natia nakende kotumba à tout de suite matembele nanga yango oyo bomoi nde ebimi nasalaki nalakisaki biloko nyonso ndeni natiaki oyo mpe poisson nanga ya kotumba nalakisaki bino bomoni ndenge nini ebimi okolia yango ndenge nyonso olingi kwanga loso fufu ndenge moko omona mpona lelo tosuki wana bobosana te kosabone abonnez-vous massivement et puis cliquez na cloche ya notification mpona kozwa ba video nyonso na kobanda kosala tomonani mbala nsima au revoir.